Osala nini wa Nzambe na ngai? Non, né et grandi ivoirien. Mais awa expliquer bato Ferre Gola. Moto aye alobi soki atelemi na bagalo na ngai soki ebona bandal ape to awengwa na tata po totanga ye papa. Le seul artiste musicien oyo video oyo ata beti lelo ekipa te lobi. Soki omeki ota chaîne oleli nga ye po totanga ye. Totangani mpo na yo totanga Fally côté mensonge bokomi osala ba jeu wana ya ba vente ya ba billets ya Paris la Défense Arena. Tosalaki opération Gaulois soma 5 billets. Bon, nalobaka bienvenue na notre chaîne Congo Source Télévision. Merci na baboye na biso tout ya Congo Source Télévision na confiance oyo bomesana kopesa l'homme saint dans un corps saint, moto moko bopeto ayebi lisumu te, maboko pembe, likambo na moto te. Merci na bino, merci na DG Gires, merci na Hervé Bosita Pen, balobi papa na Erli mwana pembe. Merci na yo na sima ya caméra là je vois mon frère kombo na maîtriser te. Merci na bato tout baolinga ngai, merci na Hassan Vungu Vungu ya Bassan, Gloria Efile étoile filante. Mwasi moko ya solo. Voilà, ya yo yango wana. Là je vois directement fils Yanga mobali l'homme. Pirve ya petit na ye Hassan Vungu Vungu ya Bassan Vungule. Balobi Sam Kuku le nécessaire papa bio ya mama Aimé Kuku. Sam Kuku mikona olinga nde mama Aimé Kuku mingi. Merci à eux, Voilà. Je ne suis pas de ce plateau, je suis avec Ismaël Poutine que je dis bonjour, bonsoir, salut. Salut l'homme saint, Tazé Corsan, salut, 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 salut. Là, il y a remis pour la charisme. Il guette les gars, j'ai un charisme, mais à perdre. Donc, bah, charisme, ça la bien. Charisme, ça la bien. Parce que ça, il y a un bien. Non, par rapport à la panne au succès na mama. Moni lidi, ana charisme. Asolaka na client. Mais ekoyaka boye te. Libota oyo eza soki Mireille aniati yo te. Mwana mama akitanga. Tosala mosala pardon. Merci na bato batala biso. Bo comprendre c'est l'ambiance de l'émission. Voilà. Ismaël Poutine. Voilà. Na bandeli question na nga moko elokota nga na motema ezomataka na kaka. Oui. Soki balobi olobela lisusu Ferre te na ba musée congolais okolobela nani? Déjà eza likambo ya kocalculer te. Déjà c'est ça sera pour moi bato balobaka j'ai niqué ma carrière. Oh! Parce que nga na niqué yango te. Voilà. Nakoma chroniqueur mpo na Ferre. Ok. Naza fan ya Ferre depuis maison mère. Donc na documentaire ya Ferre nyonso na mutu na nga. Donc c'est dur na balelo na mi kolobela par exemple Gérard Mbuta, nalobela par exemple Omar Ibongo, nalobela par exemple Yaché T. Pourquoi? Parce que ekopesa nga ntango na koluka kodocumenter Mais vie na bango. Héritier baza mwana wenge okolobela ata ye. Mais anga bato balobelaka déjà. Mpo nini bato baviyaka oyo eyaka pa Ferre? Mpo na nini bato ye na pose moto moko question na ntongo ani kopropose ngai est-ce que okolobela intelligence mpo nini bino boenviyaka kaka oyo ezalaka pa ya Ferre? Te bino nde boza koenvie libanda, tomoni bato ebele bakei kei mpo boza bazalaki bagolwa te. Golo longwaka golwa te, nayebi si yo songo na mwana atiki para na ye mpo balala ye nzala lobi. Se azalaki mwana, oteyaki mwana voisin yango wana azwi design mwana bato ata nalesi ye ndenge nini lobi akoluka bango bango akei a mwana nga te. Yoka Sabrina ata nabeti ye ndenge nini, non c'est mon papa ana pesa okende. Vous comprenez un peu c'est que ça. Donc oyo nyonso baya bakumisa Ferre bakenda bayaki na intérêt baya kokumisa Ferre bayebi keno bakokende lobi. Obwaki bwana Sabrina. Na sepeli te. Chancelvie, ma fille que j'aime beaucoup, je te salue bébé. Vous comprenez un peu? Il y a 13 ans, il y a déjà. Ah, yo aza leki. Obengi bébé, bébé, bébé asaliki. Te nabengi bébé mpona par rapport à c'est ma fille. Yo leki musika. Ocomprendre? Nazali dire bato nyonso oyo bayaka bandaki kolobela Ferre, bayaki oyo akeya Gaulois te. Voilà. Akimaki nzala mpa na bango nde ayaki alia mpa na biso. Ntango amoni ke non, age epusa na ye, amoka soni eye na bana mpo baninga fana bazonga mpa na biso. Solo ozonga oloba bolamu ya papa ya baninga oyo basaleli yo, okei bandi koloba buzoba oyo oapprendre te. Ferre Gola, c'est un parent responsable. Voilà. A moto oyo azalaka exemple à suivre. A moto oyo biso topréféra depuis. Depuis. A moto améritaka ba respect na ba valeur. Voilà. Moni soki moto alongwe awa, alongwe te, azongi mpa na bango, akei na ye, ayaki vacances, akei, pesa ye 3 mois, aozanga mambo basolo. Oh, mais oui. Lelo akoloba bureau enegligeaka biso, boyokeli émission moko ya bureau. Est-ce que alobaka pendant une semaine te, aluka changer. Kutu papa Hervé abetanga kara, ezwa 2 semaines te. Après basusu. Moi je moi je nga na nayoka souci na soni ya bato oyo lelo ozalaki mpa na biso, okoki kofinga, okoki kofinga le padre. Tobetana mosho surtout bito mpa na tokowumela nango. Te, napote kaka bato. Voilà. Soki omoni moto azalaki mpa na biso akei, azalaki Gaulois te. Gaulois te, voilà. Voilà, c'est ça. Na ngai natuna question moko eza très important. Sortie médiatique ya Popol Mopasula, comment tu as trouvé ça? C'est une sortie médiatique à buzz pour mpona bazwa actualité, badiembela Ferre Gola, to eza sortie médiatique moko eméritaki mpena abima bongo? Déjà, empire de mal, empire du mal nde bazalaka na bango nyonso, cible ya bango numéro ezalaka Ferre. De deux, soki Ferre atie eloko moko boye ya makasi, bango basalaka en sorte ke babuka yango. Voilà. Ocomprendre? Soki Popol alobi, seke Ferre, Fally nde atindi ye. Olobi? Fally nde atindi ye, azalaka cousin nde nayokaka. Donc Fally nde atindi ye koloba ke émission. Fally, il est le seul musicien aza na bafanatique partout na monde, na Congo. Ata bave kala bazala na bafanatique. Nabi boye, Popol akosi makasi, akokana te. Nga namonaka ba Ivoirien né et grandi Ivoirien, mais awa expliquer bato Ferre Gola. Voilà. Nga namona Camerounais badébat na plateau. Né grandi, expliquer Ferre. Voilà. Awa ba pourquoi azalaka fan ya Ferre. Moi je vis, so oyebisa ngai Fally, bato afali baka ndenge bana mutu moko ana 300 comptes différents. Maintenant akotala émission eloko moko na tous les 300 comptes nde obaki no, ah, bazalaka ebele, rien rien. Gaulois ana compte moko, akotala émission na compte moko. Parce que par exemple net ya Kinshasa tokozala ta 300 000 Gaulois, apesi baba yabe 300 000 vues. So baba yabi toya mobondo mo, tous les 300 000 personnes baoya. So bango basali 1 million, bon, toya mobondo, kasi baoya mobondo wana basusu 30, 40, 50. Donc okomaki na motu moko azala na compte ebele kosaleka. Lelo ngaka fier ya kodefendre artiste na ngai, ya kokumisa Ferre na ngai, ya kosala bahonneur, baéloge ya Ferre na ngai, parce que oyo babaka Bible elobi l'humilité, l'humilité précède la gloire. Ouais. Simplicité ya Ferre, komikiti ya Ferre nde esali Ferre lelo oyo azali. Yango bokomobeta shosho na babillet. Nalandi bawario balobi baomona clair te na bavente ya babillet. C'est comme si bino moko bokomosala baje wana ya bavente ya babillet ya Paris La Défense Arena. Tosalaki opération Gaulois somba 5 billets. Ok. Ye bango basala basali ba 12. Te, bango baza bana moni, parce que okomprendre ino différence ya wario na Gaulois. Oyo mwa moke oyo asengaka mama mbongo mpo asomba billet, parce que ma Gaulois aza siko ye moko mama, ye moko papa. Ye moko papa azwi salaire na ye, bon, mpona Ferre na ngai na omise 400 euros. Sombi 4 billets mbala moko. Bon, Gaulois wana billet te, zwa billet yango. Écoute. Wana force ya Gaulois, force ya bagaulois. Tomona wana sa démarti a bagaulois poto tina babongo. Poutine desala ngai yango, osomba billet, pesa bagaulois bakota concert oyo warrior otika osala te. Voilà. Ene biso koto baresponsable, koto kuna bana, parce que mwana osenga nga parent, Sabrina oya mpa na nga, osenga nga papa, papa pesa nga. Maintenant osenga mwana na ye. Tozomona asengi ngai mbongo ya billet, napesi ye. Sikoyo ngai moso bino somba ata mosusu 15 billet, ekute ngai. C'est ça sikoyo force ya golo yango wana. Bango ba se mesurer nde te. Or, fallait baluka deja bayeba ba billet na bango eza kotambola ndenge nini na conseil batieli biso. Ba baye kodiembela se. Banda Congo ezala Congo, moto ya liboso asala biso ndenge nini, bakotaka na site. Okotala billetterie nde ekende ezaka fe. Fala beta 19 885 3 concerts. Natia yango bongo na carrière na ye. Po aba abetaka 50 concerts par année. 58 concerts par année. Si concert afani yango wana batie botala mpena boye bokoti na kati ya salle batie na machine basingi bino oyo etondi oyo etondi te oyo etondi ezala te parce que Ferre Gola aza unité de mesure aza moto oyo ya Ferre a mérité ba prix Nobel na mboka oyo. Ah, ouais, c'est vrai. Papa Fatshi mpe nabengi ye ayebisi ye napesi yo médaille ya chancelier. Ok. Nde omoni Ferre aza wana. Ao mérité biloko wana. Pourquoi? Parce que oyo aosala esalama te. Na monde entier, na vente ya billetterie, Ferre abimi numéro 1. Na monde. Na monde entier. Baseli te bana ba concert, bato tout bana ba concert mais Ferre eh, numéro 1. Obeta machine ya numéro 1 wana 5 jours. Mais eza fierté ya Congo. Nazali ministre ya Etat soki ya culture nanga nabenga na esi en tout cas félicitations. Po bato wana oyo bazomona numéro 1 oyo nani bazomona te musicien congolais. Donc automatiquement le Congo ezotekama na libanda. Lui c'est qui? Oui. Lui c'est Ferre. Macron, serveur na ye bouger na bureau. A posé question qu'est-ce qu'il y a? C'est non. Billetterie moko efungwami ya lycée congolais ya c'est Fally. C'est non, c'est Ferre. Oh, moi je crois que c'est Fally. Enfin, Fally il me ment. Atimenge mpona kosaka ye. Mais Fally il me ment, je crois que c'est Fally. Parce que Fally ebisaki nga na danger. Nga nde na likolo. Moi na meko na bandal. Moi bato baki ebele nga na danger côté na ye. So mako comprendre te na mboka ya Fally ya Fally ya Ferre te. Na mboka na ye. Na mboka na ye. Comprends bien la différence. C'est ça la différence. Lelo oyo, monde entier, c'est le meilleur billetterie en vente. Yo, Ferre osenga moto featuring te. Bango nde bakosenga Ferre featuring. Voilà. Fally Ipupa université ya musique par rapport ya Popol Mupasula. Abi photo tanga nde Fally. Bravo, bravo à lui. Photo tanga ye. Parce que abotama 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 na décembre le 14 le 14 février. Photo tanga ye ata yo moko papa. Abotami abotami na 2 mois 2 mois. Date ya deux date moko mais 2 mois. Abotami na décembre le 14 date na ye abotama mwani décembre. Bongo e date nini 14 février. To ndima o wapi? Photo tanga ye. Moto aya na trois chemins. Snap epeseli da disque d'or na yango maboko awa banini tout cela. Trois chemins. Aye koya awa so na toko soni yango boye. Disque d'or certifié na Snap. Na Snap. Tondima ya liboso to ya mibale. Photo tanga ye. Mensonge. Disque d'or export. Babamboli yango export oyo tomona te. Photo tanga ye. Nayeli bino séquence eloko ya sika. Autotune. Autotune sur scène. Na ba séquence. Na ba séquence. Totanga ye. Pourquoi? Autotune ekorojaka ba fausse note. Totanga ye. Na beta ba merci ba olebe ba zénith. Nzoka kata ba rideau. Totanga ye. Les seuls artistes et musiciens oyo vidéo ata beti lelo ekipa te lobi. Soko meko ta chaîne olelinga ye totanga ye. Totanga mpo na yo totanga Fally côté mensonge. Il faut bana bakende tanga ye. Nabengi ye mensonge te. Na expliquer bato batangi ba comprendre. Ba comprendre le So Ferre otangi na nini? Po totanga ye mpe papa aswana na mwana na ye. Alongola mwana tatouage. Un mort ne peut pas bada avec tatouage. Totanga. Eza mpe biloko totanga. Na kamwe papa lobi akufi te mais alongoli mwana famille ya bio mwana boma ye. Totanga biloko ya bongo. Moto aye alobi soki natemi na bagalo na nga tika ebona bandal. Mpe to ya wengo na ta ta ta. Po totanga ye papa. Papa eza na impolitesse. Faut totanga impolitesse wana. Mais sikoyo eza par bien rapport kotanga yango. Par rapport Parent oyo alingi mwana azwa éducation ya bien, biso tobima na bafamille na biso. Mon père aye na lococo te, aye na mabende te, basala effort ya ko fait kotilakisa biso vie dès le bas âge avec les classes. C'est ça mon père, c'est ça aussi Ferre Gola. Devant mikolo base comportaka boye. Il faut kondimaka bato baya avant yo. Papa yana moto akozanga question abi Stade de Martyr, concert des rêves ya Ferre. Fallait abeta mingi biloko na ye, mais mpo abeti biloko ya kala, c'est aimmortalisé. Abi nini soki bango bazalaki te? Mais lelo nabeti awa te. Nga mpa na nayeba mpe biloko wana awa. Nga na avandi motema mokoki te, o okomi kokolisanga yemba biso nazongi mboka ye oyo suka makambo. Bana ba banzela ye manzela nete apekisaka moto likambo mbala moko, soki aboyi botika ye. Ezangaka te. Voilà. Babiloko tu wana ebeta wana, est ce que nous on était là? On était pas là. Eza nzela oyo bato kutu wana batika, et puis batika musique na odemba. Tu sais, tous les morts baza wana, bakenda wana, balelaka komba Fally. Mpona mwana oyo mpenza abungisi culture na biso ndenge nini? So atali kota Fally, bawaka mawa, mowe azolela, mais kote ya Ferre bazwaka soulagement. Abi c'est lui notre descendant. Merci na bato tu baotala ngai. Ça, c'est Ismaël Poutine. Voilà, on est ensemble, mais on continue. Ndenge na cité na ngai na question oyo oyo eza très important. Quel est le secret de Ferre Gola par rapport ya baconcert na ye? C'est quand Ferre Gola, premièrement, eza travail. Ferre ayemba, so aye répétition, papa ayembaka 5 chansons, bayebi nzembo ya pasi, ayemba likolo signature na yo wifi, baboko platike yango mbala boni, babwakisi banzembo wana na nzembo mosusu ayemba boye. Yo mponaka etiki oyemba epa Fally? Na oleka ye na oyemba. Na oleka ye na préparé, préparé na oleka ye. Ocomprendre, c'est Ferre, so aye répétition, ayemba na 5 chansons ye beaucoup, apesi bino le meilleur na ye Ferre. C'est ça la force de mon artiste. Et puis deuxièmement, la simplicité. Il est très simple, très doux, très sympa, il parle avec tout le monde, il suffit d'aborder kosololi yango oyo basekele ya Ferre. Et puis bandeko na ngai, internet ngai oyo moto afingaka mingi na eloko wana, bayoka mawa mpo nini kaka bafingaka Ferre, mpo nini kaka bafingaka Ferre, mpo na nini kaka bafingaka Ferre. Bon, tozweni Ferre Gola na ko bango bamuta kwei na mai, bamuta dindi etebe etebe ekonana na mai yango etebe. Voilà, merci à bato baotala biso. Question moko suka, toclôturer na biso Montréal. Namoni ozotyanga show. Toclôturer na biso, toloba Ferre Gola lelo na musique ya Congo aza modèle à suivre ou bien toloba Fally? Non, non, Ferre Gola modèle à suivre. Fally te? Accoutrement ya Ferre, premièrement te. Na bino olata mwana bapeignoir, atamba na principe, ozwa biloko ya damono, opesi mwana atambola na, ozwa basatin, bilamba satin, opesi moto oyo, opesi mwana atambola na moi. Non, non, opesa mwana jean, opesi mwana boto, opesa mwana costume, opesi ye chaussure. Na chant, tokolanda Ferre to Fally? Moi, na niveau ya chant, po Ferre asala inati. Mais aleki na bana ine ebele na oyemba. Ok, donc faut tolanda nde. Ferre, c'est modèle à suivre à vie. Mwana na Ferre, bato tu balandi biso, toclôturer na biso wana. Merci, merci bolingi na nzema mingi yakanga ngai na yamba. Te, tokobanda kosala yango mingi. Matière ezali ya Ferre. Tokobanda kokende yango mingi. Epadre ewumela. Ngamona yeba kotianga na kisi ya te, moto arappeler ngai. Yo moyebaka na kisi, nayebaka no Ferre atianga na oyene ozanga na besoin moto arappeler ngai te. Oyene ozanga na ya Ferre. Voilà. Papa, moi je venais des pompages. Na ye awa, première quand tobeta Fally, première kao awa, na nini oyo, na terrain municipal. Toyei na terrain Comet. Na terrain ya oyo bayaka. Tokei na nani, tokei etango. Ferre na nga batongo papa. Ferre na fier so amona, ah, mona awumeli. Voilà. Ça. So nga pe ba ah. Name na Ferre na ngai, mais makolo kolemba te. C'est ça la vie. Merci le padre, merci Ferre Gola, merci bato tout balingaka. Le padre par Zuri, ya papa Roth, je de nuance. Ligue des champions. Ligue des champions ezali kami te ebanda. Coupe wana nde Ferre. So ba Fally baza lokola ba lokola ba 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 Paris, ba Barça, ba Real, eh ba bawelaka nde Ferre. Ye nde Ligue des champions. Bawela Ligue des champions. Focus. Ferre Gola. Babillet. En tout cas, bafongoli déjà. Papa, papa. Deuxième serveur. Bakangi susu. Bakangi susu. Bakangi susu. Ata délégué bakasi bouger serveur. Bakangi susu bafungola kala mingi te parce que c'est bien ozoninga affaire. Alors écoute ina paye. Mais c'est moko abengi susu, ato benga susu. Ah. Mais qu'est-ce qui se passe au juste? Je travaille ici à SIE. Ferre Gola. Azo bouger internet. Merci le padre Oumela Nayo, ya Mukolo, merci à vous, merci à tous les biso. Tous abonnés massivement awa, to liker ba Gaulois, opesa biso force. Obengi mpe Poutine, Poutine ta santé, obengi ta Poutine ta santé, esalaka bien. Merci à vous, restez branchés ici. Rendez-vous à ne pas manquer le 23, le 26 septembre et le 26 avril 2025. Tobeta yango 45 000 place. Boya mobondo. Yoka nango le padre Ferre Gola. Merci à vous. Ya kosala makoko sa majesté. Ya baba eza tara. L'homme est unique, mokonzi ya mboka. Ya fonde kabe ya likunzi ya famille. Porsche Panamera de Lombourg, maman na ngai Porsche Panamera de Lombourg. Ya baba eza tara. L'homme c'est Anga mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka. L'homme c'est voilà. Merci à vous. Ya fondia Anto mokonzi ya Italie, babote na yo ebele. Patrick Bosengo garçon hollandais mutu na nga, babote na yo ebele. Pourquoi pas aussi à Monica Mandina femme africaine passeport bleu, babote na yo ebele bato bolingaka nga plus 243 plus 243 84 31 50 222 84 31 50 222. Merci à vous, merci pourquoi pas aussi à restaurant biso na biso chez Tonton Sims. Merci na bino en tout cas, Gaulois Gaulois Éclator. Moi je vous aime. Focus na Ferre Gola. Focus na Ferre Gola, merci Poutine pour la ndenge ondimi invitation na biso. Merci à bato tout batali, tout tokutani mbala ya nsima. Allez, ciao.